Bonjour madame, bonjour monsieur. Bonjour. Voulez-vous me trouver un peu l'insecticide là parce qu'il y a trop de cafards dans la maison, mes enfants, ils ont de la peine à... Mon frère. Oui. C'est vrai, votre visage me dit quelque chose. Ah bon? C'était juste quand je venais de Mbujimayi. Peut-être que tu es le premier garçon que j'ai croisé en route. Je ne sais pas, monsieur. Moi, je vis à Paris. Hein. Je vis à Paris. Mais Dans en vacances, ça va. Ah oui, vacances, hein? Pourquoi je vais acheter un insecticide? Parce que nanga, bah, supporter, il y a des mouches un peu partout, il y a des cafards, par-ci par-là. Ce n'est pas par hasard, vous, Elombe, que j'ai vu même à partir de Paris, à l'émission Feu Vert comme ça, parmi les kitendistes. Ah oui, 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 Elombe, c'est moi, je vis à Paris, dans l'émission. C'est vrai. Émission Feu Vert avec mon ami Zacharie. Ah. Oui, c'est mon ami depuis l'université, quoi. Prenez place. Prenez place. Prenez place, mon frère. Donc, je vous cherche. Toi. Bon, donc vous suivez cette émission avec beaucoup d'intérêt. Mais comment? Prenez place. Je vous offre à boire. Hein? Ça, c'est ma sœur. Hein? Ah, salut, ma sœur. Ah. Aïe. Prenez place, là. Ok. C'est cela, mon frère. Comme tu me vois ici, Dieu écoute ma prière. Est-ce que vous voulez passer à l'émission Feu Vert ou comment? Tôt, tôt. Tu vois dans la boutique que j'ouvre ici. Ah ouais? Je suis là avec ma soeur. Oui, elle est très vaste, elle est bien alimentée. Ce n'est pas tout. Je voulais mettre beaucoup d'articles ici. Ouais. Mais un projet m'est venu en tête. Nalobi kaka to, comment tous les petits enfants bato mosusu ya âge na ngai, bango nyonso baza na mpoto. Bolie be expliquer ngai ndenge namonaka na ba livre, yo nde Paris mobimba na zandre ya oyo, pesa ngai explication. Donc, Donc, moi, votre frère, ouais. il faut nakenda di. Non, si je comprends bien, au niveau de Paris, c'est ça? Mais oui! Mais c'est simple, monsieur. Mon frère, ce n'est pas si compliqué, c'est simple. Ah bon, vous avez votre passeport? Non, je n'ai rien. Donc, de toute façon, document, là, nous aussi, tu veux vraiment des poteaux. Ah. Et c'est un bon. Ah, mais dis, qu'est-ce que tu crois? Tu demandes un mot de passer là, le bon. J'ai de l'argent. Moi, j'ai amené mon diamant. J'ai soldé, c'est quand j'ouvre tout ça. Maintenant, je me dis, non, toi, quand même, un mot qui se respecte doit avoir Paris. Donc, tu as amené, tu as vraiment le diamant. Qu'est-ce que tu crois? Ah, mais c'est simple. Et puis, Nanou, ah, tout ça, il y a un il y a un bataille 10. Ce qui n'a pas de Mbujimayi, bah, tu vas pas. Eh! Je suis en Versace, et puis, Mazangani? Non, non, Mazantomo, ça, c'est Mazantomo, hein? Ma ceinture est Versace, tout ce que tu veux, quoi. Oh, mon Mais idée, na idée. Paris, c'est simple. Mes lunettes sont franco-ferrées. Ah. C'est simple. L'ose un bon, on a eu. Mais il suffit que je te branche, c'est fini. Yango na isoko pesa Comme ça, ngai tu ngata pourras na passer Kinshasa. chaque week-end, une émission à Zacharie, tu passes, on te voit, en Ngai, direct de Kinshasa. na yebisi bato na Mbujimayi, lukumona ngai na Zacharie na Mpoto. Awa d'abord na Kinshasa avant de partir. Na leki na face B. Avec Na problème. karibu variété. Ouais. Il faut na kende ba mami lelo nyonso wana, ba mona ngai éclairage. Est-ce que oyo na yokaka na Mpoto ba Jean-Marie Mulato yebi bango? Ba Jean-Marie, ba Barnabé Mavungu, Boda tout ça, Bodak. ba Titi Mulato, ba Boda Bodak. Movoto. Ba Acha Movoto. Mère Malou aussi, on a Soki yebwe. ngomona ba Mère Malou, ba Eh. Charoufa, Mère, ba, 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 la référence, Boulevard des Stars. Ah. Soki ngomona ba, ba, ba Pepe Akoun, ngomona ba Nelly Mousseyi. Ah. Tout le monde doit avoir ensemble. Eh. Oh, banani, ba, ba Rigo Makengo, Mami la Eh, Douce. Zambi, Oh, Zambi. José Mampuini, Afrique Christ. Horizon, tout le monde vit vraiment. Yo, Soki na Otumba Londres. Yanzo. Okumna Londres. Ah. Tonton Jacques. Place Victoire. Donc, Ok. au moins, ba Didier Lomanga na Dublin, au moins, Kali, ba double, au Kali moins. Jacques Ilunga, oui, Jacques Ilunga. Jacques Ilunga, qui est à Bruxelles, pas, pas, bah, tout ça, naïe, c'est Ah. un collègue. Donc, tu vois, là, il y a un business. Hein? C'est vrai. Au moins, ba, ba, ba Nadine, moi, na vieux Nkoyi, na Matonge. Ah. Avec ba, ba love la plus jolie des jeunes dames à Londres. Donc, au moins, ba tout, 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 Wana, Hein? nakoki kozwa mwasi facilement. Diamant kaka. Nga na branché yo. Ya Nga solo. na branché, au moins, ba tout, tout, na sango. Donc, c'est simple. Comprendre? Po bato ebele, ba Roger Boutabuna, ba, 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 ba ebele. Le musicien, nani, le poète nani, ba, ba, ba Suzuki. Ah. Oyo na sango, ko vivre na kata mikili. Luzubu. Luzubu, Suzuki, ko vivre na kata Ah, mikili. namonaka tata na ye awa na théâtre, hein. Ah, nani, Ngafura. Ah, Ouais, ouais, Kafu, ouais. Kafu ngani? Ngafura, Ngafura. Ah, ok, ok. Matafadi Luzubu. Ah, Ilombe. Non, bato tout okomona bango. Ah, c'est vrai. Maintenant, qu'est-ce que vous mettez secret? Oui, ça va. Même de l'eau. Boza na mai, l'eau minérale. L'eau ya mingi. Non, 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 mai. Oh. Esanga, bon, même sucré, ça. Ah, d'accord, on va voir. C'est-à-dire que nga na okomi so na mikili, omoni poto, bato tout oyoka kovivre bango. Bushuwa. Bato tout nyonso kaka na basango. Kolongwani wasenga, bamarcel Mavioka na Hollande, banani, basele Masamba, babijou, baminata, badiamant, tout, tout, tout. Nyonso camarade na yo. Ozovivre bango vis-à-vis. Banani okoluka, banani, babenson Mambika to banani okomona te. Oyo oyembaka na disque. Tout le monde boye. Ah! Oyo bapite, banani, bapapito mbala, banani, bango tout. C'est wana combien? Hein, c'est vrai? Qui voit? Oyo oyo ya bana, oyo ya mike, batenisa oyo juste sport. 500 ya napesanga na mosusu okokoma namona ya Chaco. Depuis quand, chérie? Non, mais depuis 2 semaines. Ya solo? Ouais. Eh, Ah, okoluka ngai te. Non, mais voiture na ye nango kaka bapeti bauto koma Matadi, ezwi panne, banzela Ya solo. ebukani, ezwi panne, naza bloqué, nakotambola te. Ah, bono omonaki leki nanga na Suisse? Brida, Brida Champ. Oui, oui, Brida, Brida, tozalaki na ye na Suisse. Ya solo, Na bakoti. Suisse, tozalaki bango justement ntango nazotika bamare Gina, grande sœur ya Sobrino, ntango azonga Canada nde tokutana bango, toyaki bango na Allemagne, bango tu na banoa Dacosta. Ya solo? Ah, batindeli ngai eloko te, bango mpe. Te, faute ezalaki yanga. Nayebi ke ntango azwa nalaka Brida na bino, tokutana na ye avant na ya. Donc ti avandaki ya bino avant kende, fo omemela ye Jaki eloko. Donc faute ezalaki oyo yanga. Monene kitoko emati. Photo. Banda natika bino. Tovandako. Nga mpenza nazoluka moye mpe nazonga kuna, moye te. Vitamine ya suki. Tala bato. Oui, vitamine eza te. Luyebani. Très bien, mais mwana poto te. Nde namoni ndenge ayambi yo wana. Mwana poto ndenge aza. Bushuwa. Mwana poto. Abosani na produit bazalaki kopesa ye wana. Eh, likolo ya esengo, eh. Esengo, tomona kala, 3 ans nazala awa na kati ya Kini, tala makambo. C'est vrai, eh? Ah. Merci Sagui. Sagui Charoufa, en forme, en super forme. Baloba ye monene. Eh, pardon. Okumela nini? C'est la même chose. Même chose, hein? Kombu ya sika ya Paris. Mpoto. Bana mikili. Lukuvivre ngai wana. Ilombe. Lumona nanu te. Okomona bango wana Jackie Chaco. Demolition. Demolition. Bushuwa. Omoni, omoni Nelly Muse. Eh, kele kele. Chaco. Ouais. Ndeko ya Wamba. Sans problème. Eh. Eh, yeah. Ok. Naye kosomba insecticide mpona omoni nayaki na mwana, donc azomotanga, omona bampese, omona banzinzi, mwana azobanga. Aza paniqué quoi. Donc apaniqué, alingi poto lokolo mosusu. Tata oyo. Donc suka ndenge aza na bitango, amonaka bababasi osala émission na ye, donc mpo na ye na poto mpenza, donc alembola mabele wana mikili. Tianange na contact, namoni aza na mwa Ya makasi, ya makasi. Ako demo. Sonde eza na fo yo, yo mwana poto. Yo bimisanga, bimisanga, kumisanga. Sundolelaka bacharge ya douane bango. Ya so. Matadi. Nasundoleli moko. Bimisi ya bimisi. Nakobimisa etuma mbongo nyonso aza na. Serré soki visa, bavisa tokoteka na liste kaka te, na liste akekemba na Abidjan, après akoti mikili, akota akemba na Abidjan. Comme ça kaka na apartir na ye tike na ngai emonani mpe pepele. Retour na sur po tokolia côté visa, tokolia côté passeport, passeport spécial, toti na liste ya bapeti wana so na Cameroun te yani. Tobwaki kaka kuna ti. Tolokoti akoma même poto amona. Wana kala sakomaki na nde. Bamonaka mikili. Balenga moye te. Bagriffe boye, bakomi Ferre, anti Ferre ya musicien we, donc babia basalisi ye balinete, tout ça, donc faut serrer ye, comprendre. Tianga contact, tokanga. Yo mona poto. Nga na kotiki lisusu te. Tonton Badiama. Ah, ok. Tonton Badiama. Eh. Ekomoni badiama. Diamant pamba pamba. Ah, biso tu bato tosala nsango na Mbujimai. Kananga mbumbe bouge. Ah bon. Ah bah. Eh. Servir mais omoni ye mare Chaque, donc aza mare chaque te ke non, mpo moni na Kino omoni so ndeni so olingi omona bamare malu. Olingi omona ba Nakoki Pepe wana Afanji. banda. Birnga. Olingi omona ba Nelly Museni. Eh, Ekosala Comprendre? te Eh. Olingi omona bakombo nyonso oyo kaka ba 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 ba. Oh non, s'il te plaît, chérie. To, tozala komitungisa te eh, tokosomba mosusu eh, Olingi omona ba eh. Rita Bola. Ah. Ye nde donc pire bango ye. Mhm. Oza na boloke ye. So otiki ye, nga na mobali eh, Mm. bakopeleki trop. Boloke ye mpenza. Mm. Donc ye To, to, kosimbe boza zala- likolo na to. kati ya poto. Ilombe zalaki le rage kobloke eza sorte mibale. Oza mobali, eza mayele. Mare ye. Bon, auta na mikili, asalaka business na ye. Mibali ya kini mitu pasi. Eh, nga Nga mona bango conseiller te. ye azala calme. To naza sérieux. Coopérer. Mbujimai. Nalobi te, tonton, nalobi te ke non ebeba so ndeni ndenge yo yo type okopere ya mare amona poto a très souple. Mm. Yo momi nde Souplesse bosala. eleka eh, biso. Merci. Votre ngani esiko nazangi eloko nabeta na vere. Beta ata na litama na ngai. Ya solo. Eh, kasi. Litama ya solo. Aza mona poto. Oyoki yango eh. Bon. Tonton Badiama, Eh. lokola napesa maboko mais kopo tout esi esimbi na yo, ozala souple na mambo tu wa mobali oteka diamant, zala souple. Ka. Nga na otika bino. Ok. Bomere. Moto okutana ndenge nini? Non, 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 nga na oluka o kora mikora kuza comprendre. Ah, na- Eh, mikora ngai. Koza. Eh. Ok. Eh. Ochawa. Tomona le moto. Bon, chepu ndenge koyeremercie eza te. Osomoni poto, pesanga pesanga nini insecticide. Osomoni poto. Pesa upesa ye nani bwanga bwa nani bwa bilulu nani. Kinit ogule omoni ebomaka banyama ya Kinshasa noki. Ok, ben bye. Bye. Ok, nakuchange, zala gentil po biso tension na cibawu. Eh. Ah, ka Olingi mpe obala nga siko. Eh, ka- Obali bo- bazuwa. Biso na bato bo tobalaka direct moye uzela o tosala barantin eza te. Awa ozali mobimba ya ngai, nakuchange yo kokoma lokola frere bakosopeli mai ya solo tiyo. Eh, oh chance. Eh. Tika nanu baleki baza nsima, tika nanu. Ah, boni bozi. To bwa cibawu eza mabe. Oh, leki no. Ah. Aza kitoko. Eh, bokokani bilongi. Kitoko tano zolu moko wa. Comment nani? Eh? Comment? Wanani? Una semeki te. Yo kubanda kaka semeki lelo awa lokoyokana po ye soki obandi na ye boye okomona kaka sachet ya loso zwa. Kasi bongo nani corned beef zwa. Mabe. Ni miliki oyo ya soso zwa, kende nango. Eh, bo kasi. C'est vrai, bo sikoyo tozwa rendez-vous eh. Moto mona ndeni. Awa te soyebi nakoki kobomba te, naza na mwasi. Ah, nga nga. Yo to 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 je t'épouse comme deuxième femme. Okipe nga na nyonso. Ka awa ozali loba kaka Nzambe merci mpo to tokei na yo mbala moko. Ya solo. Aka. Eh, chérie. Eh, biso. Nga alingaka ya awa. Biso bato ya poto olingaka biso ya ah, moni moko. Eh, yo tata moko ozobanga nde bandeko. Sikoyo nani? Ba Mikolo nyonso tuka ba retard. Tala nanu heure oyo. Natala pourquoi? Ota pourquoi? Bongo ça fait 2 semaines ka ba retard. Nga na kosepela. Donc nga nayaki libala na fani naboti bana mpona tala biloko osalanga. Est ce que yo oza wana mpona kosepela? Bongo mosu abali fase. Kanga monoko. Mosu abali fase. Kanga monoko. Kaka monoko nazoloba. So mabe eza fo naloba. Naloba te pwani. Mabe ezali oloba. Nayebisaka yo ntango naza koba tension na moloba, biso tozalaka droiture hein? On ne peut pas, il n'y a rien qui se négocie avec les femmes. Terminé. Merci. Mosala mosala ozwaki waka 22 heures. Ça va. Bon, ata ozali oza koyoka makambo naza koloba awa, ngai naza na projet. Namonaki bakamarade mosusu, tosololi na bango lokola nazwaki baadresse oyo ya bandeko na yo ya Paris bafulani nga, tozalaki na adresse oyo ya Mosafiri, bato nyonso ya global. Vendredi au plus tard ngai nakozala na Congo te, nakokende na poto. Nasi nayebisi yo nazokende na mpoto esili. Euh, o se preparer nasi nateki kombi euh, nakoteka na ka kiosque wana o se preparer mpo euh, nateka ba bijoux na yo ya or wana nakokisa visa. Nayoki bien te bandela ti mamu nyonso olobi nayoki yango bien te lamuka na obandela. Il n'y a pas question que nalamuka nabandela. J'ai dit j'ai vendu le kombi. Nakoteka kiosque nakosolde yango nyonso. Ba bijoux na yo wana ya or je vends ça. Ngai vendredi naza na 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 avion wo nakei. Ba bijoux wana nakoteka yanga oteka te. Biloko oyo ngo osala na nga na comprendre te. Yo tete munene bona poto esali. Nini? Oza na entreprise no awa e osala. Eloko nini ozangi? Ngai nakei na poto. Un point. Mais na poto na boye te poto bakenda yango soki oza na mbongo na yo. Naza na mbongo. Wapi mbongo yango? Biloko ya ndako ozongi mpona bana oteka. Nakoteka tout. Eh. Oyebi nde tobandaki libala oyo tozalaki ata na TV te ata na kiti te. Sikoyo toboti bana tosombi biloko nyonso tokoki alors oteka biloko wana okende bongo nga sikoyo pourcentage na nga mpe Bon. Tango Nzambe asalaki mokili, ba boarding ezalaki te. Toloba soki Nzambe alingi a recuperer mokili na ye, akoloba lokola loza na boarding. Kasi nyonso akoboma yango. Abomi nyonso azwi mokili nde ndenge ezalaki ezanga biloko. Yo oyaki maboko kaka boye, okozonga maboko kaka boye. Oza lokola soso. Soki nasombi soso na ngai, nakolia maki, akodiscuter te. Asali mpion na ye moko na lei. Ngai mpe nayebisi yo makambo yango nakotika yango te. Nalala pongi lobi na tongo nakokende koluka mama Esther nayebisa ye soki mama na yo akondima biloko yango osala otiki bana na yo okende poto pour esala nini ta nayebisi yo nga naza Amida nde naboti bana wana biloko tosombi biso mibale soki okeyi poto na motu makasi osala eloko te ba refoule yo ata soki ndeko na nga aza na poto akosala eloko moto akoya moto te vana obenga ye nakoyebisa ye. Bushuwa. Merci. Nga naza ya pongi o dégage nga mama poto mama poto idongo elo ndenge nini tokotala eyelo ndenge nini idongo mama poto eyelo ndenge na décide eyelaki ngai ndenge nini na bana yo mpesi oyo eza koloka ale lokwa ale na baluba na moni na ngai eh baluba baluba jalousie mpo nalingi nakende poto kasi kende poto totala yo teka kaka biloko wana kende poto ngai na ntongo naona mokolo ngo esala mama ste ntongo nakozonga na moni biloko teki Jour wana osolobaki o oh, ngai soki nakende na nzela bakolula ngai na mibali sukende balula yo ngai nakende na poto me balula yango mpo nalingaka te yo kasi mpo babala ngai loni eza sina yo nanu kende olinga naboti bana mibale me naza nanu jeune kende olinga sia okolakisanga nini yo kasi mpo naboti bana mibale bakobala ngai te soki nabomi libala ke bakobala ngai naza nanu yo mpe ngai nakomi mobange eh, oyo olobela oyo mosusu ezalaka te. Tika tokoti na losambo. Losambo nini osala? Wonkolo Yesu yagei, wonkolo Yesu yaga. Kristo. Wowo Seigneur, sauve-moi, je suis tombé dans l'abîme, weyo. Seigneur, sauve-moi, je suis fait. Yegere, je me confie à toi, celui qui sauve, ouais. Nkolu, Jéhovah Jireh, Dieu des miracles, c'est toi que je demande en ce lieu précis. Nkolu, que ton nom abonde ma maison. Tu as dit, ma main n'est pas courte pour sauver. Ainsi, Seigneur, ton fils bien-aimé que tu envoies en présence, te demande à ce que tu puisses le bénir. Le voyage, Nkolo, tu n'as pas dit que je dois mourir à une chance, non. Aujourd'hui, ta promesse va se réaliser. Tu vas m'élever aujourd'hui et je parte pour l'Europe comme tout le monde. Comme Mutombo Dikemba. Comme Jean-Marie Moulatou. Comme Bonde Bodava Paris, Londres. Comme Charoufa, comme Mère Malou, comme tout le monde. Ei, Messia Cristo. Mene glória, canta faia, glória. Yunguru, yunguru, caparata, caparata. Seigneur, bénis-moi. Demain, je vais vendre toutes les. Que tu m'envoies les preneurs, Dieu. Hey. Abdemo, arrête-toi au nom de Jésus. Tu veux me troubler, tu ne mourras pas. Amen. Yezu mwana Nzambe bamekaki ye kaka ngai nde na kosutuka. Imbecile. Eh, oyo eza koluka ezala. Esi osambelaki te ekoki te. Okoluka sunu. Lelo bilonga position na ye. Amida, likambo nini? Mama ngai na yoso mamukaji osala kuna ya ndako mati na butu tolali te. Na nini? Mama Aza na fièvre? Mama yebisi ngai elekeli. Tension imati? Tension imati? Emati te mama. Likambo nini oyeli ngai boye na ndako? Mais fallait tokota tofanda na explique kasi makambo. Okofanda ndenge nini? Ngai naza kokende chorale lere ekoki. Oyebi te nazalaka na Notre Dame na Bosawa. Naza cholariste s'il vous plaît. Mais likambo oyo eza likambo ya kovandela. Assieds-toi là-bas. C'est toujours comme ça. Olali te na ndako, olali te na ndako. C'est quoi? Lubila ngai. Ujinga olela nini nayebisa ngai? Mama tika ya butu nalali te. Mamu Kadi ayebisi ngai ya butu elekeli ngai. Moto nazoya boye kutu na tongo naza kuta na ntango change kuta bilamba te. Fièvre ezali ye? Fièvre te. Tension eyima te. Na butu ayebisi ngai abia oke poto, oke poto oza na mbongo te. Wapi mbongo? Oyo desi nateki bakombi mibale. Ngai ah, bakombi mibale oteki oyo nateki na entreprise. Et puis ndako kutu nde eza eza na vente. Ecran mpe bazwa kozwa biloko nyonso tu na oteka. Donc ndenge eza wana yo kodebrouille na bana na yo okende soki okevanda wapi. Nga ah mama boye vraiment nga na olala te lobi na ntongo fana epa mama Esther nake oyebisi mama boye nga lobi na olala na ovanda te nalali te na butu nalali te. En tout cas bana basi mosusu baluka bino epa bamama na bino batata na bino nga nayibi te hein? Hein? Tu m'as fait pleurer nakanisaki soko likambo nini mwana nga aza koyoka mpasi ou bien tension imati ye ou bien eh, estomac ou bien ezali hypotension ou bien ezali eh, tension soka nde makambo mobali ayebisi yo na butu lokola quelqu'un qui cause avec sa femme dans sa maison ayebisi yo bien ke ajingi akende na mputu mputu ezali nzela moko bantu nyonso bakoluka yango soki oke mputu te baluka yo bon comme ça mon fils a illustrative de partir en Europe sans toi en attendant tu restes ici mais maintenant oyelakali soki nani abumi yo soki accident et puis tu portes les robes de nuit ça c'est pour la nuit c'est pas pour les journées ma, euh, ma fille okomati robe de nuit okomisa du jour oye kaka boye mvwangala mvwangala lokola moto moko akufeli mobali opo mobali ayebisi yo mais seki mobali ayebisi yo ezali verité sikoyo oza kule mpo bateki ndako ndako yango ya tata na yo ndako yango ya mama na yo ndako yango ya bino yo moto osomba ndako yango akoteka nyonso et moi j'ai la courage c'est comme ça être un homme comment c'est ça la vie ça c'est la vie d'un homme azwi initiative en tant que homme akoteka ndako akoteka télévision akoteka vitrine euh, quoi encore euh, euh, magneto euh, Meme yo ako koteka eza fin. Po batekaka mwasi te. Non, je ça je retire. Eh, po kanda elekeli ngai. Komisa okotikala akende koluka la vie. La vie là c'est pour toi. Ce n'est pas mauvais. Okozonga epa tata na mama na yo. Eh. Biloko ya tata na oyaki na yango. Oyaki na mbetu yo. Ntango meko tona libala epa tata na mama na oyaki na mbetu. Oyaki na vitrine. Azalaki mpe na eloko te nga bandi koteka ye mpe azoluka. Koteka nini? Nguba wana eza koteka ya mbuma wana eza komisa combien de bénéfice? Didase, mama nabengelaki yo tofanda tosola. Yo ozalaki te na butu ngai afanda na fa bino ayebisi ngai abi azoteka biloko nyonso tu aokende poto. Nayebisaki na binga biloko na otekama te. Po biloko oyo tosomba yango biso mibale. Leo obalaki nga ozalaki na eloko te, mbetu kaka. Ba biloko nyonso eye na nsima ya libala. Donc biloko avant etekama faut tokabula yango, yo ozwi part na yo oteki, nga mpe nazwi part na nga nateki. Papa bino ayebi na tongo nga nazozwa ba preneur bazoya. Nde eza boye toswani na tongo avant olamuka, abimi akezwa ba preneur bazwa biloko. Namoni te na kosala te. Maman, siko po esprit nini eyeli papa boye? Esprit nini eyela ye feve lokola amonaka ba tata na baza na poto baleka na emission ya Zakari ye pe alingi kaka aleka na emission ya Zakari. Bo siko nasala nini? Nga kuna nazosala mwa mosala na nga kotongo bato esika mike bakozwa bilamba na bango. Nga nayebi na koloba te. Ntina yebisaki ye na koloba te kende kaka kozwa bato bakosomba biloko comme ça okende poto. Poto wana bakorefoule ye. Akomona akomona bisengo kuna te. Papa nga nazo comprendre eloko aosala te. Na noko na ye pe aotia commentaire oh akende poto poto eza bien vie ezala na poto. Ye mutu aza na entreprise awa. Na ndaku ne aza bien. Akende kaka nga namoni na oya lisusu likambo ya koloba te. Akende kaka poto yango mais nga na ye tokotala kaka na poto wana. Olekani te ah, okasi na moni yo te todi ah, to makambo bino baluba basali bino boni basala bino ndenge nini to awa kokenda naza kokenda to shaku shaku awa kokenda naza kokenda awa eza mpwa naluka yo napesa yo message ah! ya solo na biso bien nayebi eloko nini okimeli nga omoni makambo nga nalingaka te yo yo makambo nga nalingaka yo te yango wana oh, shako bana bana to bana to to bana bana to bana baza kotala ah, bana baza kotala ah, oyo oboti awa ko mwa bana pardon eloko nini okoyebisaka nini okoyebisaka nini eloko nini oyo okoyebisaka awa nauti na ndako nayebisaki yo ke naza na projet directement tosololi projet wana ngai nazokende paris donc vendredi oyo naza te c'est-à-dire olingi okende sa komona ngai to maîtrise to wana nde naboyaka likambo ya to wana parce que oyo ngai nalobaka na yo yo omonaka ngai zoba mingi to maîtrise okimi ndako mpo na nini to nakimi te eh, suyoka nanu nazalaki na démarche na lero naza koloba oyo etikali makambo ya visa lobi fo nafuta visa donc directement eh, naza koteka biloko oteka biloko ah. yango otikela nga nini tala bino boyeba kovivre na basi na kisasa te yo ozovivre na mwasi soki ozokende voyage batekaka mama ye lokola biso mibale toza kovivre tala mwa pate oyo natikeli yo yo eh, misalisaka mabe ya nini bino bino baluba bino oyebi kotikela na kasha mabe mpona oh, shako di bon oyo foto eza na ndako na yo nani moto asumbi ngai te wana nayebisaki yo ni lopangu ah. ata wana to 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 na yo lopangu to lopangu zala nano na na nani tuloba eh, uzala na salaire te na kusomba tika nakende mpoto na eretura na eretura na kusomba bon yanga mbongo wapi te tosala boye hmm. yo yaka kaka na ndako na ngai eh? hmm. Lokola mwasi na ngai ayebi yo te osali neti osombaki ngai deja biloko ya ndako mosusu napesaki deja mbongo kala ah. yo okoloba na mwasi oyebi ke mwasi no wana lokola aza movila moko boye eske akotungisa nga kuna na ndako to yo oza oza preneur akotungisa yo pourquoi akosonga mbongo akosonga mbongo sur place te yo soki ozangi motu bokovivre oyebi pesa ngai ndresse moko ya poto oyo moto na kotala alain mutombo alain mutombo mm. eh. aza na londres busuwa eh. nani mosusu nani mosusu kalekale kasi epai ya na ngai ebosani te nani oh, antoinette shako oyebi ye te na ah, ya solo ya solo ah, ya solo eh, na avenue de la course numéro 5 kende kuna okuta lolo mireille akoyala wana eh, eh. ah, me kolinga bango te wana manyesi na ngai to to ka hmm. ngai nakoyebisa bango ke mama na bino mwasi na ngai eh, kasi chakoliste chakoaja wanyi tokende akende na ndako kasi ngai nalinga sika sikoyo lokola nazokoma awa kaka omoni komi makambo ezokoma. Oyo vieux akufi na quartier. Naza kosomba biloko wana ya au revoir. Nakomela ye kaka napesa po bakozwa ngai muntu mabe o akomi kokenda Paris aboyi ba bana quartier. Nasombi wana du coup mpan yo soki omoni ngai naleki kaka poup. Nga na landi yo maleme maleme. Ah! Ça va nga na nazo zela na coin kuna. Okozwa nini? Na nazwa télévision en couleur. Eh TV basi bazwi. Bon nani oyo bon biloko nini bazwi? Oyo garçon ya mulayi shaka. Eh. Asi azwi TV. Boni eloko nini etikali kuna? Eh, Musa nde etikali. Kaka Musa Bamba. Eloko ozobengisa nga na ndako no kaka Musa Bamba papa. Na machine yo. Machine. Tiringi. Ya Bino kudra, kudra, kudra. Na machine ya kudra. Kali, ukufungula te nani atelier? Mukete. To. Nakutikela yo decharge ukuzwa mbongo mosusu ya location bakobanda kofuta ndako na ngai ya bandala yo okoza kozwa. Ah, wana malamu. Oyebisa moto te. Nakoyebisa moto te. Kende zela ngai na esika wana ozelaka ngai zela ngai wana. Ah, chéri wani. Nazozela suite. Osali ngai kora. Bon. Petit, comment? Oh, nini Kofi? Bien, petit. Obi na concert wana oyo ozalaka te. Oh, petit, nazanga ndenge nini? Non, mais naza Shaka. Nzoka yo nde ozalaka camarade ya mwana na ngai. Non, tokutani na concert. Okutani na ye ndenge nini mwana moke boye na concert Shaka. Da Shaka. Nga nazalaka président ya fan club ya JB. Yango tokutani na concert wana ezalaki na na moto na moto. Yo na large na yo oyo oza na na ba biloko ya ba club de de nganyi. Bon, c'est fini. Eh, yo. Yaka na télévision wana ya mwindu. Salima. Eh, kude. Pastage. Donc lokola soki opesi mbongo ya ya nani Écran. eh kada wana iza kitoko. Okay. Yo moko kumona soki tili image omoni bantu nyonso baza kokita propre. L'essentiel ezala en couleur. Ciao, ciao. Allez. Ciao. Ciao wana. Voilà. Marque moi. Basenje. Lufande uloza kulia lutoji lokola bananyi bananyi maraga omoni maraga nango eh. Philips, hein, ouais. Ah woke. C'est ça. Tusombi yango oyo te. Ouais, ouais. Mwana oyo aza kutanga lisusu classe te akufunguna akutala kuonsera kuonsera azongisa ata likacha kaka yo moko théâtre. Yo, Radio. Dis, Radio. yaka na radio, yaka na radio tout ça. Faut na zongo. Ah. Bon, oyo namoni ça va. Ah. Kende nanu na po opesi nanu mbongo ya radio te. Mais na avance, na avance ki obligé. To vansa eza po uzwa te, siza vansa. Ah. Zwa nanu oyo ukenda nanko vansa po eza nani wana. Ah. Ça va bon. Je suis oyo déjà non. Ah. Radio ezobeta nango. Esali nini? Ezobeta te. Bon, Radio Kadi, oyo eh? nazozonga mpo na radio. Ah kende mbangu, kende mbangu. Ça va merci. Ah. Uya na na resta. Ça va. Oyo tikala kwa uya na resta. Bon. Sikoyo lokola naza koteka radio, zwa sachet yaka na masakoshi ya mama na yo wana. Yaka! Yaka! Ami tosali nini? Tina se! Papa. Kasete ezalaki aoke wapi? Attention! Ekotekama te, ekotekama te. Ekotekama. Ekotekama te. Yo uyaki na kasete, uyaki na kasete epai na bino. Ekotekama te. Tosomaki biso mibale. Base biso nini? Ngai mosala nazalaki kosala yo ozalaki soni basenje likopa na bino eza pepela soki losali comprend ke nakokende poto te vendredi sachet eza wapi mpona bilamba allez Sachet eza te. dita se na kulungula bilamba kotalisa sachet Bekao, bekao. sachet Longola. allez sachet Telema wana, osala eloko moko te. mwana akomona makambo mosusu awa Amona. akozala mbesini vime na ye Eh. mobimba sachet attention attention kobeba vi na yo mobimba dita se kota na ndako Osala eloko te, ozobanga Dita- nini? Ozobanga nini? Ah, aza kobanga nini Osala eloko te. kadi Ah, yo kasi alongola bilamba. kadi tande. Kokoko, moto aza te. Eh. Moto aza te. Aka. Eh. Eh. Mama nini yango likambo nini? Eh? De biloko oteka poto mpo kende ya poto. Eh? Eh? Mama, boni yo, nga na ye ko nde kosomba biloko. Biloko nini yango okosomba? Ah, baoteka biloko te. Biloko oteka ezali. Nazo te. Si, siko ozoteka Biloko oteka ezali. Naza koteka biloko. Eza te biloko mama biloko Ezali. pardon, mama Ezali. biloko oteka eza te. Mama ah biloko oteka eza te limbisanga nga nde kolo ndako biloko oteka eza te. Eh, oza nkolo ngai. Nga kolo ndako. Oza nkolo ngai. Ngai kolo ndako. Ngai ndako na ngai. Mama fanda pardon, mama fanda. Nga mpe Oh, koloka to nasi bande. napesaki ye mbongo ata olobi mama. Bandeko. Ou bien bozongisela nga mbongo na nga. Ato Zongisela mbongo na ye. Eh, nasi Zongisela nafuti. mbongo. Eh, zongisela mbongo na ye. Ah biloko oteka eza te. Oyo soki otekaki ye ekokaki tuku oyo nde ya tuku na nga oteka te. Mama tika kaka ye te mobali azosepela kokende poto. Akende poto osani. Bon, kosala nini? Eh, Na kusoyo na- mino. na- Continue na kusoyo mino. Ata kibuyibi eza nini ate abana tindelo biloko te. Ntango akende mona basi kuna ya poto ayeba susu ngai Mama awa. kotiaka nanu zuwa te lebisaki Eh. kozwa chance ya vie yango wana. Eh, kai ye akende poto mama. Eh? Akokende akosombela lopango oyo nini oyo bikoko oyo bolingi ovanda kaka na bikoko ya boye. Mama poto ngai nalingi te na poto okesa ye te na poto okesani. Na poto okesani. Eh? Baoyo baza na mpoto baza kosala nini? Ngai mama poto kuna nalingi yango te. Soki otekaki ekoki okoteka susu eloko moko Mosenzi te. moko boye. Eh. Bapara na ngai balobaki na bana mwasi ya boye te na ye kobala difficulté. Eh. Basenzi. Ma merci mais oteka te. D'ailleurs napesi ye cadeau radio. Obokopasola yango te papa. Tika ye, tika ye mama, tika kaka te esala eloko nini Naku- Te, mama. na boyi mama nini nini Nakoboma vi yo. na ngai vi nini Nakoboma na yo. vi na ngai. Eh mama bima na vi na ngai nini? Oya ne po obotola Mama mobali. nga napesaki nde mbongo na nga na ye nde kozwa Oyali mbongo na mbongo nga. te opesaki mbongo te boza makangu boye. Boza makangu. Nakobeta yo. Eh. Nabeti banoko na yo. Nabeti bapara, nabeti na bavoisin na bino mwana ngai eloko mosusu. Mama bongo opesaki nzela nabimisa biloko Eh, bimisa me. Boni mbamba na mobali boye ko sia ya boye mpe akokende zolo mbanda ko po oza mobali molai mwasi mokuse ntina mpe couple yango esimbi te. Lungwa wana. Lungwa. Ekobima Yo. te. Ekobima te. Ekobima te. Yo. Eh, Ekobima te. Dida se. Ekobima te. Simba bo. eh. Simba, Oh, simba. kake mpenza. Ekobima te. Nene Simba. ekobima te. Tika ngai. Tika ngai. Bima na kulibanda bima. Tika ngai. Bima libanda. Tika ngai. Bima libanda. Soki olingi na ye osala mwa renfort kuna. Mama zwa. Eza eza biloko na yo sombi. Bongo musi wapi papa? Oyo machine na ngai atongelaka te. Na boyi teka biloko. Nayebi soki Oza na na projet awa utongaka bilamba uliesa ba- mibali. Tika ngai. Tika ngai. Tika ngai. Mama Tika kende ngai. na biloko. Mama na ngai. Kende na biloko. Tika Oyo ngai. basi ya boye babongi na mobali ya boye. Te, te, Osala mama, respect na te. mobali te. Mama, Te, kende kaka biloko yango wana. oyelaki nga te. Prière oyo bosambelaka bokosaka bato a. Musenji. Tika ye musende. Oyebi te aza mama na yo. Tika ye mama na ye wa- mama na ye wa. Mekelekele chibawu. Obeti ngai mbata. Bon. Dida se nalingaki natika ndako na koteka ndako. So fini. Trop bien. Mozela nga akomiboma na ndako. Alo, Yango nani lisusu mutu soki asomba biloko ya ye. Eh, bazosomba biloko awa. boni, oya malamu. Eh, nazali malamu. Kota te. Molonge na kovanda libanda awa. Eh, Te, oncle osali bien. Osali bien. Lokola okomi, osali bien. Mwana mwasi oyo asimbi ngai na nzoto. To. Likambo ya kosimba na nzoto ngai na ye nano mpo na yango te. Oyo ngai nayeli liboso liboso awa Kadiombo. Nakoki kondima yango jamais. Et plus jamais dans ma vie alors. Kadiombo, Ongre. yo ozali mwana okoli na miso na biso. Kokanisa te soki tata na ye azwaka yo amemi yo na mbuji mai kuna nde ovandi osali nungunungu na yo oya ono osakana na biso. Ce n'est pas du tout catholique, Kadiombo. Problème eza wapi? Bokula karosha. Merci papa. Loba yango na kimongo. Chimongo nga nayebi yango te. Loba otuna ne yali. Otuna nganyi? Otuna ne yali. Otuna na yali. Euh, vanda. Te, yo nde mopaya okufanda. Te na ye na kanda. Kasi 650, 650. Kadiombo mpenza yo okomi kokolabore na mpakalowi. Oyo Kinshasa bayebi ye ndoki ya action. Ale mibale babakiseli ye moko. Yo okomi ko collaborer na ye. Ngai na ye nazalaki te. Bipendo avandisi ngai na miso ya tata na miso ya tata na yo Dikadiom. Je regrette. Wongre. Non. Wongre. Mabele na yo ya kitoko lopango kitoko. Oti mama bon, Wongre. Hein? Wongre. Toyokana. Problème na yo eza nini? Kadiom. Mon problème c'est que yo tikalo nga nasakanaka te nga na mongala nakoli likolo ya nzete sikoyo oyeli nini noko ah, yo ozosepela ndenge bazoteka yo biloko si natombokaki ya bitumba kuta ebimi oye nde na retard ifai ta okabula kadiombo malgré ke ngai napekisi yo oteka biloko me yeba yango lokola yo so oteki ndambo nga mpe fo nazwa pare na ngai eh, noko yo mpe okozwa lisusu mwatikali mpo mwa ya bino alalaka ngosino sino sino bokokunda ngai ya Nayebi bino famille ya mama bolingaka ngai te. Eh? Sikoyo bokila ngai ngelingeli aye ozolokwa te. Yo ah, ngelingeli nde asombi ndako awa. Asombi ndako te me alingaka nga. Ye azopesa nga conseil bino bozoteka biloko bozozwa biloko. Nateki biloko oyo ngai moko nasombaki. Ayo kozwa musi. Alongwa wana. Nakuteka nateki nanu te. Zela okoyoka ngelingeli alingaka ngai ngelingeli. Ntango mama amonaki mpasi na ngai ngelingeli azalaki Kadio. Musi monene monene okende kosombela mwasi mokuse mokuse ndenge nini alongwa na libala nalobi ya yo noko oyoka ata mawa te mpenza musu mwana zwa noko kende na yango oyoka ata soni te ozokende yango mpe ya solo wana eh, ngai ngai pasi ya mawa Kadio. Eh, wongre tokutana ubwaka nsoi ntango nakokenda na mpoto tokozwa ebele na mutu okotika te mpona mwana alayelaka bobanisi yango ajo oyo ezali musu ya 14 pouce zwa kaka kende nango mema kaka te kolobaloba mpo na nini mema kaka bokomona makambo nango nsima bon sikoyo ekomi likambo ya ndako didase didase papa yaka telema wana amida amida nakoya te na osani nakobuka ndako eh, buka telema wana Atika ngai nini yango elekambo nini yango eh. Ah. Mais poto yango ozowelela wana bave fula bakenda kuna batindani ah. To tokotala na poto wana papa. Donc bimisi nga ndako baka nde biloko libanda. Tika ete ah. bapoto yango wana bave fula batekaka bampango. Oyo nde ekoki na bino esili nyonso na koteka. Na poto okosala eloko te bakorefule yo papa. Ya solo nzela. Osali pamba. Oteki ndako na yo, oteki biloko, okabi biloko, leo okozonga, okoluka. Hey, longwa uzwa elongi mabe ya banoko mbesi mal chance uza mal chance basenje mwasi mokuse awa difficulté ke na fete kupesa bizu uza kupesa likolo ya motu basenje lukenda Oyi. Awolowo Ìjẹ̀bú. Awolowo is back, back. Les génies vous parlent. Oyi. Oyiwa. Oyi. Oyiwa. Awolowo Ìjẹ̀bú. Awolowo is back, back. Les génies vous parlent. Amida. Eh, paka lowi. Eh, bobetisi ngai motema nini yango? Noko abengai biso na ndako. Kadiombo ateki ndako, ateki bakiti, ateki na bilamba kutu banga. Ntango nazobima na ntongo wana nakende funa pa mama na ye, naye kuta na bilamba na ngai nyonso ateki. Na ya mwana ateki, na ba bijoux ateki. Ozoloba mbangu trop. Naza na pema mpo nazoya mpe mbangu te, naya nde na pema. Nani leta ateki ndako? Moto esika topemeli yako. Ndako yango sikoyo bapesi nani? Papa ateki ndako akende poto. Na papa na yo? Ah. Ateki ndako akende poto. Oh, mais asali bien. Sikoyo vol eza mokolo nini? Apasa vol eza mokolo. Abengani biso na ndako vol. Abengani bino? Ah, mais asali bien. Asala bien noko. Hein? Moto aza na bana. Ana mwasi aketeka biloko nyonso tu. Nazoyoka te, nazoyoka te, mopepe ezoleka makasi. Ah, noko, yo oyebi asala bien ndenge nini? Lelo okitisi voix. Eh, bona kitisa te kasi nazoloba. Ah, ogangaka na ndako na yo. Omoni ndenge osuki? Nasuki pete, mpona wa mwasi. Osuki? Nasuki te. Okomi na balabala. Nakuna baba te nakokeluka ndako na kofutela mwana ngai tokovivre pe. Zwa ye ngai kutu nakosepela okomisa ye ministre mpo lia mbongo ye moko komona akokoma ngai mpe te. ministre akosisa mpe baklasse na mbongo na ngai mona kodebrie. Nazalaka koyebisa yo, nalobi yo fiere ozosala mpo oyebaka banani bakotisaka yo na libala. Banani? Oyokanaka na mama na kadi obwale aya bali yo. Ngai nayebisi ye na ngai nalobi yaya osali mabe yaya okaka ngai. Nayebisi yo naye mpe na somo te na mwasi. Oza na somo te Nayebi nakuti naza yo oza na vie ya errance. Nakobala nakobala kaka ye ko ake poto bakorefule ye. Nani akorefule ye? Mais nayebisi Loba ngai na moko naloka ye. lelo te esalama te. Koko. Osomela lipa banda ntongo na lete banda babengana biso. Nasala nasala nini? Osomela lipa. Tango Osomela ozalaka lipa po ani? zela tango ozalaka kozwa mayonnaise ozwi lipotie ye na libumu opakoli ye na mokongo omonaka ngai lelo nakomi importance mokili tula tu lelo eza tour na ngai Tuna yo kasi kende kozwa biloko. mabundi wana kende ezalaki kozwa. minene yango wana ekoti na kati Eh, ekozonga kaka ekozonga. esali l'entrant Zona baseki tokende tokende Yo, tokende. mpo na ngai ya- sambela na yo okoma ata ministre mpo okomona ngai te kutu ekozala si nakufi Kasi nakomona yo kaka un jour nakomona yo kaka na ndako na soki ngai. nakela kokuta ye na ndako Esa voyage aza susu te esa azwaki avole ya soki. yo papa na yo ateki biloko yango Zwa wapi? biloko tokende. Ateki yo lipa oto. Via errance bozovivre na loisevete banyangala kata kutu nasala nalanda taka diombo nakuta biloko nakoya kozanga na biloko bazobona. Allô? Oui. Ba lettre? Euti wapi? Ah bon, Kinshasa. Ekomi jour nini? Voilà. Nakoya na na pokwa na ozwa yango. Problème ya kombi ya yo. Ah bon. Ese ekomaki? En tout cas nga pena nazosala effort pena ya ngai ekota puisque yo moko oyebi na Kinshasa euh, moins de transport et puis moins de vivre. Bon, merci. À tout à l'heure. Bato ya Kinshasa pena Oui. Oui. C'est moi. Dekadi! Hey, Yesu Kristo. Ah! Oyo omona ndoto to rêve. To kai. Ah, Dekadi. Enchaîne la noce. Ah, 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 ah. Petit, ukoli. Tchen, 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 tchen. Oui, mokoli vie. To, kaka lelo oyo. Na mati avion na Chinsansa. Na avion wuu. Vingtaine soki vingtaine ya bilisele wana tokiti. Kaka lelo. Wana malili te petit. Donc awa nazali. Oh, vieux orevese wendele. Eh? Oh, vieux na ngai. Nalobi oyo eza Paris ani eza Africo. Classe partout. Awa somo ya mikili te. Ah, Talaka ba aspect kaka. Ah, namoni Talaka ba couloir ya mystique kaka. Ah, couloir eza molai. Ah. Eh. Mais sikoyo ovanda wapi toyo kotala na bamasa na ngai nyonso tu. Ovanda wapi? Tosi ndeko yawe. Tina yo epai na yo. Yango oyo saka eza wana. Mais vieux oyebisaki nga te koya vieux. Hein? To yo oza famille, oza famille, juste wani oza. Il faut téléphoner que non, juste. Eh, téléphone eza koleka te. Ah vieux. Na et puis mwana mwasi wana nayebi te soki awuti wapi. Soki na tie téléphone kaka boye koyoka kaka je regrette ici téléphone Paris n'est pas en diamètre. Tala kaka makambo. Tokotaka vieux. Ah, Paris. Eh, Poto. Malili yango te. Ah, malili eleki. Tala ba palais kaka. Fula ngenga. Ba kozala palais bo. Ko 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 mpoto de mpoto. Ah, yango pena vie. Ya ka. Ai, quel sentiment. Ei, mpoto. Ai, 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 ai. Solo ya solo. Lange oza na ndako. Banyo mabe ya te. Mabe, yo mona oka kini kaka oye kaka tabululu kaka bonga lokola oyamba bato na kini kaka bongo. Okoya tabululu te bango na mbeto na nga. Basengaka te. Ngai tabululu. Ta place ya mwana. Oye na nini? Na sabosho. Na malete. Na saki wana oye na nini? Bilamba ezali. Sapatu na ngai. Kutu ndenge bayebisaki ngai balobi luza bien. Natiki sapatu nyonso kaka oyo omoni na mpo na komata avion nasao nani mapapa wana balobi soki okei na yango bakoseka yo na mpoto. Balobi nakoki kozwa eloko te. Kutu awa na yawa ba adresse nyonso bapesa ngai. Ah, mpona ngenga. Kata, na raisonner trop. Tokomemi ata fungwa te, pondu kutu te. Et pourtant awa biloko pene eza recherche yango wana. Eh, vieux na nga. Oyebi bazwi saku mobimba ya mfungwa bachina mabundu na biloko mosusu na yela oyo soki nani kasi oyo Jacques Kichinja Jacques Kichinja wana mbala moko balobi te okufutela nalobi tiens nafutela nkasa ya mpamba eza na zamba nafutela imbecile naboyi bato ya avion wana balobi te okomata te awa kasi nani oyo mwana mwasi oyo ndeko na ye toza na quartier oyo balobaka bayembaka na miziki balobi soki charufa nani kombo na ye mosusu nani. Ça fait longtemps nga nabosaka bakombo wana obaka na yo kaokaka te. Oza kobude ngai sagi charufa oyo baza koyemba na kinsasu mobimba bi petu petu. Oye na fumbwa te. Oye na fumbwa. Fuka ngenga amitié entre yo na ngai eza mfumbwa na katikati. Ata mpo na bongo te, mais biloko te ezopesa Petit obosani ngai vendeur ya jama kinsasu mobimba bayebi kajombo kajombo baza kobetelanga maboko petit kodiminue ngai te mpo na mfumu. Ese naboya kolinga okota na parle te ya misike boye. Oyoki na ya moko ya libanda kuna na tiko kuna me nakoti ntina parle. Petit entre nous yo osali makambo tiki zemi okimi. Natikaki nasi boye asi abotaki lupango otekaki pourquoi? Bongo moi ba staff oyo mpo na nini? Oyebike mayele wana nde nasali petit. Oteki lupango? Nateki lupango, nateki kombi, nateki banani nyonso ya entreprise wana, nafuti billet na mati na avion. Tala ngai fier ntango baza koya kopesa biso bode na sosisi mosusu naboyi naboyi mpe naliaka te nakolia adi kende kopesanga biloko akolia di. Awa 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 pena reçu eza te. Mais wana nakomema na restaurant Jakarta. Mais en attendant opesa mwa bord moko sepela. Fulani biloko nyonso naliaka yango na Kinshasa mingi. Te meka ya kini ya kini ya awa awa. Bon, bapesaka eloko ya boye oza na mwa miliki na kamwa ngupu oza komela. Naye na carnet mobimba ya adresse. Nakotambola ndako na ndako ndako na bino ndenge lulu ataka wana. Fulani! Vieux. Lukela nga bato nyonso wana namona bango. Nalobi ya natuna ba dossier oyo mpenza eza bien. Tout ochange ya photo kuti nango kin namema ngo mpena epa nani photographe na biso Joël. Joël oyo bayembaka Joël photo. Ah, ye wana. Akangaka photo. Ah. Monenga! Mais nga na bisi vieux. Monenga vieux. Ka! Talaka nakochange yo vieux. Yo olobi awa nakomi awa na mpoto directement photo. Photo. Joël akangi ngai. Bon. Mosali nga mikanda. Nakomi parisien. Sikoyo toza kokende kolia olobi na ja Château Jakarta. Jakarta. Oyo bayembaka Château Rouge. Na Château Rouge. Tukende mwana. Zoka. Tukende. Eza calme. Mais il faut namema pa Musafiri. Musafiri aza awa. Mwana wana baza koluka ye na Kinshasa vraiment. Ka Nzambe. Bien soki otei Musafiri. Obosana ye. Ya solo. Aspect donc ya musique. Nalingaki nafanda. Nafanda. Nayebisi yo. Mbeti eza kobenda ngai. Fanda ngai, fanda ngai. Batusi biso vie. Il faut nabenga Musafiri nano. Po a mikili ezalaka okende ngulungulu te pa bato. Okobenga. Okenda kaka ntaba ntaba. Lero oyo. Batikali chijiba na chinsansa. Allô? Musafiri. Ah, JC. Mon cher, donc nayambi pena mutu moko a. Mutu nini nde obombeli nga surprise? Ah bon, naomona ye. Bon, ah. Nazokende na ye. Ba 3 minutes. Ça va, nazoya. Ça va, merci. Oyebi ke oza na soni te. Oza na soni te ozoloba kuna ke nga mwasi na yo. Nga naza mwasi na yo. Tika osala ba comédie wana, eh, ba comédie ezalaka wana oya na kanda na nga moko nazokita nazokita naokita na Kisasa. Nga moko. Nazosoka ba nouvelle bazoyebisa nga, oh, natindi ba boye ekomaka te, natindi boye, oh boye. Oh, tokofungola boutique moko boye pa kuna na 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 Kinshasa. Pesa ba bijoux ba natindi ba bijoux. Yoka Natindi biloko ya matoi ba Bon. plante natindi nini nini. Mais c'est quoi Nga alors? moko natiaka na nga ba plante te, natindaka kuna natindi ba saka Nayebisaki ba pantalon ekoma écoute, te, écoute. alua. Hein? Ekoma na Nayebisi bote. yo biloko wana ekendaki pa Joachim Rabat Majek. Ye fallait akomisa biloko wana akomisi yango nanu te bon. Problème eza nini? Nayebisi yo bien na opesa yo mbongo. Naboyi yango. Nayebisi yo. Hein? Ngai na ndako babengi ngai bayebisi ngai ekomi te. Mais à vrai dire, Bon. eza mbala liboso te. Tu passes Eza demain. mbala liboso te na ngai sikoyo nakomi nakomi kovivre nakomi kovivre. Oza oza moins sérieux. Oza moins sérieux eza nde ba jeune na bino awa. Ozokosakosa bato kaka boye bokimisi kimisi bato. Bon. Bokosikosi kaka ndenge wana nazokita ba 15 soki ba 15 ba 15 ba na Kinshasa. Bon, ezali ojuge te. nga moins sérieux maintenant. Hein? Sikoyo ojuge nga moins sérieux. Oza moins sérieux. Voilà. Nalobi yango mpenza oza moins sérieux. Nalobi nameli na tioso na mongo nameli te namika ndenge wana nalobi wana. Bon, tu passes demain. Na pasi demain nga komo ya ba père bien na ye lelo na ye lobi na ye lelo na komo ba chéri wana. Bon, passe demain. Na pasi demain ndenge pesa nga mwa transport. Naza na mbongo te awa. Oza na mbongo te ndenge nini? Oza maboko makasi, oza maboko makasi Musafiri, nayebelaki yo boye te. Ah. Likambo nini? Yo makambo nini mpenza ozoluka? Tongo opekisaka nyonso wana mwasi opekisa kaka. Otikaki mwasi na Kinshasa vie na bana. Kasi yo mwasi otikaki na mwana wana. Balobaka kutu na Kongo kutu babasi ya kitoko mpenza koleka. Awa. Eleki awa te oyo namoni. Kaka. Okomi, hein? Ah, te wana okosi. Biso awa makambo ya raka raka eza te lokola kuna ba kin. Yo olobi tokenda epai ya Musafiri. Aza otelefone nayoki na telefone oyo ngrrr, oza wapi? Toza koya na grand frère. Totamboli na prince te, totamboli na avenue te. Sikoyo mbala moko tokomi ah. Ye omoni boyuma. Tika kosala nga jongolukedi. Boyuma eleki nde trop. Ah, kimbuyuma to. Tokomi awa 20e étage tokomi awa. Eh, tokota. Non, non, raisonner le côté. Comment Ah, Samiri. Oh. Nini ko Michel, zela na bongisa na saki. Nini ko? 3 jours. 3 jours comment? Mais yo ozomonana te. Maintenant, na ba faire na nga na ça. Ba faire. Garçon. Italia. Ah, petit. Ngai vie na yo kanyo. Na change diamante. Ah! Veka nyembo. Mukolo quartier. Ah ah ah. ah. Mais comment ba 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 king? Kinshasa eza bien. Donc na king calme ezali. King. Kinshasa, Kinshasa. Ah, Kinshasa eza bien. Ah bon. Kutu yo nsango kuna moyen te. Oh. Eza vérité, hein? Eza vérité. Zwa place ko vieux. Ah. Oh! Musafiri. Donc surprise obombelaki ngai ezalaki vie. Eh, nakoki kotangela okombo ya mosika yo moko mone fara fara. Ah. Eh, Italia. Ve. Jeune homme, vanda nanu. Oh, okomi na eh. Sango nini? Malamu. Oyebi ke losali fleur monene na Kinshasa. Wana wapi vie? Baza kokumisa bino na Kinshasa boye. Ngai kutu natindaki Jean Marie Mulato oyo nalobi lutindela ngai nani sapato. Namoni eloko te. Ah bon? Ngai moko nateki kombi. Nateki entreprise na ngai moke nazalaki na yango. Nateki bilamba ya bana. Nateki ya mama na bango. Vie na bilamba bana. Ah ah. Nakokisa tige na yawa. Ah, vie na ngai. Bilamba bana. Nakopesa ngai mosusu. Bino. Na Paris balobi mpoto eza mpamba. Kutu mingi mingi bazalaki nini? Kaka oyo ezali awa, luya kozwa eloko. Bino soki botindaki ba message awa. Eh, Musafiri. Ouais. Pardon, naza koloba ngai naza ngai te. Nanu nalie te. Nawa nazali toilette iderange ngai. Bon, bon. Renoir na porte suivant, so bimi awa porte ah, suivant. Renoir te. Malili oyo ebeti ngai na aéroport ti kokoma awa naza glacé. Lukilanga grand besoin na Ah, eza na kati nyonso. Ah, Bimaka eza mariage. awa na droite. Ok, ok, ok. Juste. Eh. Mais yo, comment okomemela nga motu? Hein? Écoute, après toi, aza vie, hein? Awuti ki na ye, nasala. Mais ça même moi avisé programme na ngai oye brusquement comme ça vous Hein? Na téléphone ki na bengi na phone na bino oyelo mutu moko boye. Nasali mabe. Yo moko oyebi ke ngai nazalaka ya chambre moko wana, naolakisa wana. Na ngai awa oyebi bien mwasi wana aza mwasi ya mondele alingaka ba problème te. Ah, di mondele mondele mutu mwindu mutu mwindu via kolala awa lokola oza na deux chambres via kolala awa. Bo mabe. Oyebi bijou bien, oyebi ye bien. Donc oya kaka awa toyokana ndenge tokosala po to s'en sortir na makambo. Donc yo olingi te via vanda awa. Akofanda comment? Hein? Bosiko tosala. Tokende na na resto, toyokani tokende na resto, tosali kaka bale moko wana. Donc tobeti bale Tobeti bale tozongi c'est tout. Parce que awa moyen eza te. Donc tosundola ye. Moyen eza te je te dis. Bo tosali. Soki aye toyebisi ye toke resto c'est tout. Tokomi kuna osala jeu moko okei na sainte nalandi yo. Après atikali kaka wana. Eza ba marque wana donc bango faut bazwaka ba touche. Po biloko ya boso ozoya ozoya mpe na mikili oyebisi deja bato bien avant. Ozoyela bato kaka ya mondoki ba palais oyo efandaka soki na malueka kaka oyeka ngulu ngulu kaka. Hein? Ah. Yo umeli nini? Naumeli mais eloko eza te petit. Eloko eza te comment? Depuis Kinshasa, toli eloko moko moke na na avion wana. Ti nakomi epai na ye kaka kato. Nalia nanu. Nasali Zela eloko te. zela zela na lata ketch mbangu tokende na resto. Epai ya mama Shaggy Sharufa. Mpoto mpoto nde ezalaka kaka boye. Molia okotonda vie. Natondi te naumeli awa. Odeklaraka boye pa mapango boye ndenge ovi. Makanisi ebandi kozonga na Kinshasa. Kozonga. Ete osali ngai lokola moto loyebaka te. Ata bino moko. Nini lisusu vieux okomi olela? Oh petit. Ekomi mpo nalia ekomi cérémonie. Nalobi tokende kuna. Bino nyonso tozalaki na parcelle na ngai toza kolia bien nazalaki kodiskute na bino te. Vieux totie libanda. Totie libanda toyambi yo quand même bien omoni ba parle makambo nyonso tout. Papa. Wende mbaulu tia sakoshi na chambre. Te tokende nango vieux. Awa awa batambola na saki kaka. Toleka. Lobi ya nsolo. Vieux tokende ko. Problème eza te toke juste na restaurant. Hein? Osafiri toza kotambola na malete na ngai. Ah, toke juste pa Joachim Rabamadjer. Ya nsolo. Hein? Toke tolia bongo tozonga. Oh Seigneur. Vieux Kadi. Vieux esika yango. Ah, namoni. Eza na ba resto mpe na ba congolais. Lusenga commande, lutika commentaire. Baoya na nini? Carnet ya biloko. Vieux nene kini ko. Kinshasa eza bien. Vieux bike yo uti na source. Bonsoir, bonsoir. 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 Notre menu, s'il vous plaît. Ah bon. Bon, vieux. ochoisir soki ozwa simbiliki soki nini yo mpona kaka oyo ngai nakolia isi vieux ngai na na goût na yo te mpona kaka oyo eza prie bapesa kolia no vieux. Vieux boni libulu oyo ya Delvo érosion. Libulu ezalaki koto oyo esi ekei koto oyo edéplace. Edéplace. Lusenga nano biloko ya kolia. Nasengi déjà napesi commande naza na besoin formation mpo oza moto assure auti na, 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 na Congo. Bino boyebi bien ke nzala na formation batambolaka esika moko te. Mais okolia biloko yango ozoya okolia soso mpe na monene. Bongo batia déjà pilipili awa sanke moto alia. Petit olukamwisi ngai fort. Boni basango ya kini kuna. Kinshasa ezali. Ezali Kinshasa wana ozokomona ezali. Échange te. Échange ekende wapi? Na Brazza. Oh, nde tozalaki omoi bapresse ezalaki mpena bien. Makadam ezalaki mpena bien. Sikoyo ndenge nini na nsima? Échange bien ndenge. Abali? Nani yango so abali vieux? Unalamuka? Bilingita. Nikumalize we. Formation ezoleka na Kinshasa nde yango wana. Éclairage. Vous comprendre te? Eloko te. Nde mikolo oyo fo oyebaka koloba kisawidi. Monoko ezolobama na Kinshasa mikolo kaka yango. Fort. Ah bon? Ah! Biso faut tokɔta cours nango. Il faut koyeba. Osala nango. Changement. Oza komona sikoyo sikoyo boza kobetela nga kaka masolo biloko. Tosala makambo makinda. Ah te. Yo oza yo moto outi Kinshasa moto opesa biso basango ya bamere. Bamere ndenge nini kuna? Bamere na bino basali. Soki ezalaki motu moko asi akufi nde nayebi biso bino tokoti matanga. Oyebi yango bien ke mwasi natikaki na zemi. Oke oleki kute mpaka bango tozalakenga mon cher. Depuis 10 heures. Bon, mère bip boni. Mais garçon, oh, kende nanu zwa bande wana oyo na totikaki mpa na wana oyo ya A pluriel émission ya nani ya Yves Kambala. Oyaki nango te? Oui, natiki yango. Bon, ça va, viens. Naya nazwa bande wana. Nasala raka raka. Bazo servir yo. Déjà nazwa bande wana oya. Ba servir vieux na oya. Vieux, tinga nazala na poto. Motema na ngai eza kaka pa ya nani mwana na ngai natikaki Herbie na mama ne Bijou na Kin. Boni bango? Otindaka nini? Otindaka nini? Mais nazo preparer yes moko awa natinda. Osali awa soki 5 ans, 5 ans wana nde otinda yes. Vie, vie eza facile awa. Biloko ya kolia nanu. Bon, ça va. Vie, na rejoindre nanu nani libondance. Cassette akozwa kaka awa, comment akoumela? Ah, okende ayamba yango. Ah, non. Vie. Na rejoindre ye rapidement. Oyo nabebisi ya solo mwasi na ngai azoloba alobaki verite nakende nanu na mpoto namona soki eza ndenge nini. Ai. C'est pour vous? Pardon. Vous ressemblez à quelqu'un que je connais à Kinshasa. Non, pardon, papa, pardon. Ka Diombo. Oui, oui, oui. Eza yo. Ah, oui. Kadi. Pardon, parce que vous ressemblez à quelqu'un que je connais à Kinshasa. Yo nde Kadiombo. Kadiombo. Bien Doudou. Ezali yo. Ngai Kadiombo éclairage. Ela, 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 ela. Ah, Kadi. Ah, Kadi. Kadiombo. Kadi. Kadiombo. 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 Eh, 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 eh. Depuis quand? Ah, eza ngai, eza ngai. Kolela te, kolela te, eza ngai. Vieux oza na monde oyo. Nazali awa. Na mputu yango oyo. Depuis quand? Fanda nanu, fanda nanu. Kadi. Eh, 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 eh. 15 ans. 15 ans ko nazali awa. Sikoyo vieux ofandaka wapi? Kadi, mais naza na mputu te. Osalaka wapi? Wana biloko ya kotuna te. Nazo kosala awa na restaurant oyo ya congolais, ndeko na biso moko congolais. Vieux, Ah, kolela te. Omonaki biloko natindaki na Kin Service Express na famille. Epai ya Jean-Marie Mulato. Kadi nayebisi yo, Jean-Marie Mulato akomisi biloko avec assurance. Famille azwi biloko. Sikoyo mpo basalela mosala natindaki bango. Jeune homme wana soki Kin Service Express nani Jean-Marie Mulato. Voilà bantu. Bato tozoluka. Dudu. Ah. Dudu. Chef, chef. Oui, chef. Chef. Non, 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 namoni clair te awa. Oui, chef, mpona Week-end passé, ba client na ngai bayaki awa. Oui, chef. Joachim Rabamadière azalaki awa. Oui, chef. Rigo Makengo azalaki awa, Popo Luntadi bazalaki awa. Oui, chef. Tu n'as pas souligné ba mbongo bapesaki, bapesaki mbongo, c'est pas ça. Chef, c'est-à-dire qu'il y a Jean-Pi Mboulou, Mavioka, Marcel, et puis Kimbuluku, oyo bazalaka na Hollande, bayaki. Alors, na bango bazala na carte na bango ya crédit. C'est facile à partir de l'ordinateur na biso à retrouver. Non, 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 nalingi namona ba explication, yaka kono expliquer nga très bien. Oui, chef. Oui, chef. Bon appétit. Merci. Vieux, yo ozwi makambo ya théâtre na yo wana ya oye nango te na awa. Te, natika théâtre. Ah, te oza Natika kobenga sikoyo na- mwana moke boye chef, chef. Ah. Azali chef. Na poto, na poto mwana moke azalaka te. Bangenge na ye kaka si. Oyo obenga chef. Mosala nasalaka awa. Omonaki émission nasalaki na Zakari? Baba baso. Vie omoni ntango oleki na feu vert wana. Zakari aza kogrille wo bokomona moto monene. Bon, oleki. Kazako wana olataki eza wapi? Maza ntomo. Oyebi Kinshasa mobimba eningani. Famille na bino. Eh. Ba tala. Donc soki batelemi hein, baza fier kaka boye. Comment? Na bi lotuka wana famille. Bien. Sikoyo osalaka wapi? Awa nayebisi yo. Sikoyo osalaka awa vie nde oleki na feu vert. Mosala nyonso nasalaka awa. Mwa ndambo mbongo nazwaki na suka sanza wana petit Zakari nalobi petit. Na bando Allez. otindi na nani? A pluriel ya Na Yves Kabam. Ayebi te Kambala. Soki ayebi ke osalaka boye, ayebi. Te. Commentaire, comment. Lia, lia ofanda, fanda olia, fanda olia. Hein? Sikoyo vie. Kadi. Okolobaki oserviraki ngai na mpoto. Kasi. Ah, te Kasi. bien. Hein? Tika ba jeu Lia, wana. lia, allez, bon appétit. Eh, merci. Ah bien. Et là. Sikoyo ngai na ye nakiti na Luapolo wana. Bon. Ya vingtaine soki vingtaine. Ozofanda wana. Kasi na ye nakiti epai ya Fulangeng. Petit oyo Fulangeng? Ah, azwi ngai na tala sakoshi na ngai. Batambwisi ngai Paris mobimba awa nayebi kaka ndenge toza kotambola. Wo awa lokola okomi boye utambola nano na maleta baye Yesu Kristo. Fulangeng asali yo boye. Azalaki ye moko. To tulungi na Fulangeng epai na ye. Tokei. Tokoti na mabulu mosusu lokola wese. Tutamboli, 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 tutamboli. Soki omoni polisa, bakotisi ngai na kantine oyo ya ya busoto wana. Bakangi kobolo. Yo kaka oyo. Fandi kuna na kati oza na mikanda te. Ah! Passeport oyo naza nango na visa. Lumoni yango nini? Ça ne suffit pas. Ya solo. Oui, ça ne suffit pas. Olobi ya solo ani? Oui, wana mpenza likambo alobaki eza solo. Nde toke Faut epai être ya résident. Ah, toke epai ya Musafiri. Musafiri ni wo tokende kulia nde basombeli ngai yo. Donc ozalaki awa na Dimonas na Musafiri. Ah, Bakei wapi? Baza libanda wana na mutuka, baza kozwa banda ya Yuva Kambala. Ah, po batala. Ah bon? Balambi bien. hein? Oyoki, hein? Babosani kotima te. Oyoki, hein? Tutu, tutu. Eh, chef. Continue kolia. hein. Mwana mwana wana abenga vie Dudu. Akobetama lokola nyoka awa. Oyo bayemba wana. Mpoto yango oyo. Mpoto bolekaki mpoto yango oyo. Mudilu système aza koyemba seki. Ngai distraction basambu. Kare. Keba suwe. Voilà Kadi. Ah. Ngai vie na yo. Nazo koservir yo. Vie fanta tout dia. Hein? Te. Tozalaka solidaire na Congo. Te. Oyo ezali ya motu moko. Ah, ezali ya motu moko. Oyo nyonso. Eh, il faut osilisa yango. Nde boye boliaka wana nani? Oyo ye na poko. Soki oyaka na soki oyaka na midi. Ah. Lisusu mobimba. Donc nakoboma. Eza kwa libata. Eh. Voilà. Alors. Sikoyo mpona nini semeki aye awa te na bana 15 ans yango te. Oh. Nazosala nani mbongo? Bataxe awa pamba pamba ya courant, mai, bataxe ya kotia voiture na parking, il faut nafuta. Osusumbi voiture? Naza na voiture. Naza na voiture, voiture mpona nini batravailleur na biso ya Congo na restaurant baza na voiture te ni? Bazwaka ndenge esengeli te. Eh. Mokolo bakozwa okomona bavoiture Oyebi kaza koyo vie soki olati yango kuna na Kinshasa oza kotambola lokola natekaka jama wana baza kobanga ngai super sa oza koservir na yango. Oyo ewutaki na Londres. Londres eza awa? Epa double te, pa petit moko azalaka na Londres double. Double. Sika nani oyo nani mwana mobali oyo Rigo Makengo azalaka. Ah, Rigo Mukenga. Eh, Ah, ok. Baza Nga na- naza koluka namona Shagi Sharufa boye, Mère Malou. Eh, ma ba mère Nzongo wana eh. Mais ma référence. Eh, soki Référence plus. Eh, eh, mona ye na- Okomona bango. Okomona bango. Na ngai. Soki namoni bango pa nakei na feve. Ah, ya Zakari. Aka. Nayebisi bato na Kinshasa ke lukumona ja menteur. Ozokoloba, ozokolia. Ah, ok, ok. Ok. Eh, sikoyo vie Oui. bana oyo bachili bondanse na italia Na oyo musafiri Musafiri. basali ngai surprise ndenge naza kolia boye namoni kaka kuna na Kinshasa. Ezali kitoko balambi bien. Voilà. Lambage. Différence mingi te. Tozo kogarde kaka authenticité. Sikoyo ye kitoko koleka kolanda na poto. Na poto. Ah! Na ndenge namoni yo vie. Bon. Nde osali eloko mosusu. Dudu. Chef. Impoli ya boye mpo na nini na po toza na mpoto. Tiens, faut du respect hein, au minimum possible. S'il vous plaît, monsieur. La facture. Oyebi ke oza kobebisa apeti na ngai. Pourquoi? Mobebisi apeti oye ofandi naza camarade na yo. Non, non, naye kotika facture. To to totala nano en face naza camarade na yo. Non, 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 nalobi oza camarade. Telema, na nga te, telema je na. suis ton chef. Telema, telema. Yango wana tolobaka oyo banduba baza kolere banduba nkanda na Monsieur, s'il vous plaît, première fois na restaurant oyo. Kanga monoko. Doudou. Doudou. Chef. Nalingi diable akotelanga te. Sinon na quoi faire arrêter moto na police. Yebisa ye naza na. Yebisa garçon oyo na- moi je Kadi. je ne blague pas. Kadi. Comment akoki kobebisa apeti na ngai? Non, non, monsieur, naye kotikela facture, tu me connais? Oyebi nga? Ofandi awa. Te oza kopesa moto mosusu valeur ya pamba oyo aza nango te. Non, non, monsieur, tu me payes l'argent et puis tu sors. Où on paye? Où? Où content? Non, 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 Doudou, je vais arrêter cet homme. Longola mutu moko na poche. Chef, calme, s'il vous plaît. Il faut qu'on se comprenne quand même. Chef. Viens Doudou. Namoni ke diable akomi kosolicite ngai. Du pauvre insensé, Nyama. Hey! Permettez nazwa ata Te. 2 minutes. Bakoloba kaka nakomi na Paris nabomi moto. Monsieur, tu me payes l'argent et puis tu sors. Où on paye? Ah. D'accord, tu payes. Tu oses discuter, mon gars? Tu Non. discutes avec Qui es-tu? Je suis le chef de ton ami. Namona Tu es bango. son chef, pas mon chef. Namona bango, hein. Nateka jama na Kinshasa, bato nyonso bayebi. Chef, s'il vous plaît. Nateka kombi, nateki ndako, nateki nini eh, bilamba ya bana mpo na ye na Paris tension naza na nkanda. hein. Imbécile. Yelanga mai mosusu oyo bakisana na Vous avez téléphoné police, bakanga yo immédiat. bakokanga yo moko oyebi. Tiens. Loba kaka tien nasilisa kolia ndenge na kobeta yo awa Paris kuningana ikuloba kasilisa kolia abetaka foremana na, na mawa nga na kobeta yo lokola nyoka abakosa eza kokosa yo abakosa oyo kosi yo mingi abakosa. Très bien, monsieur. Ceux qui première fois na yo ya Paris, il faut demander hein, na ba Parisien. Oh, bayebi ngai qui suis-je ici? Nakobeta yo na nyonso okweregrete. Kadi. Bazali te. Bana wana bazali te te. Aza libanda. Musa, Aza na- Musafiri na Debonas. Bazali te. Bayaki na voiture. Bayaki na voiture. Mais voiture na bango ezali te. Voiture ezali wana kaka ya ngai na ya patron. Ei, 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 ei. Kadi. Monsieur, tu vois que tu es fou? Basali ngai jongolo ke. Soki nakoyeba kondeta.